Nazaline Sengo ya koyeba ete bozali ebele liboso ya ba poste télévisaire na bino pona kolanda émission Ezwi Ezwi. Na yango bandeko balandi ya émission Ezwi Ezwi na pesi bino mbote bisika nyoso ezwa mibino. Peti kaite kimia ya nzambe tata e ingela o mabota mabino. Toko fungola basango ya mokolo mwalelo na milulu minene oyo salamaki bongo na siège ya mwana mboka président Eli Martin Fayulu Madidi na SID na ye pe la muka mobimba ezalaki bongo wana pona kotombola penza mokolo oyo ya bayike ya bakongomani bayeke bakibongo na komitika milimo na bango na bitumba oyo ya baloki eutaki bongo na ba Rwanda pe ba Uganda bayaki bongo komobunda na mabele mabiso pe koboma bakongomani nde batombolaki pe ya mongongo pe bakanisaki mokolo wana ya bayike motango oyo na koyoka tanga te ya bato basili kokufa na République démocratique du Congo pe tokolobela mai oyo mazali bongo komosala mapamba te makambo ya leta ekomi lokola likambo ya moto moko songolo oyo bato bakomi komibengana komilobelaka tokoloba yango pe tokoloba manso oyo mazali koleka na République démocratique du Congo tokosimba tokosimba pe batemoin oyo bazali bongo lokola bolobaka lokota lifrancais ba victime ya génocide bango pe ndambo ndambo tozwaki bango lolenge mwana mboka Costa Mutanda, si je ne me trompe pas, moi beaucoup payé, tout bandeau qui peut couper les mains et tomber, car c'est ça qui est dans le mosusu, azupe moi bonga, azali bongo motambola. Car si bandeau kubanga ima somatika limukulanda yango na bulai wabasa. Minute zo mina mitano ba pesi biso tokolo ba bobele bosolo po ete bosolo ezali komo sikola pambate etumba ya chaîne moye ezali bobele pona kotombola mongo kolo bosolo pona kosensibiliser ba kongomani ko conscientiser bango ko mobiliser bango kosala bongo éveil patriotique pe kolongola ba peuple kongo na bolema na tina ete baye ba bongo bosolo ba bango pe bosolo bo sikola bango po ete ba bundela ekolo ba bango to ali peza na tina te ya ko mwa mota mono ko to pe ya ko kosela moninga likambo to pe ya koloba oyo moto salite kasi manso ba to balobaka sende tala chaîne oyo etombolaka yango likolo po ete biso tolobaka makambo na se ya libeka te yango tolobi ete yango mpe ya tokotala mobange pe mama ya likambo na biso ya sensibilisation ya mokolo mwalelo totombeli bino mobele nzambe apambola bakongomani apambola bino banso bipai biso ezwami bino balandi ya oseyan du congo bofungola mpenza miso matoi pe monoko mwa bino pe bisalele bia bino to bisimbi eloko ya maboko na tina ye ete etomi bundela ekolo kwa biso merci na ekipe pola te na Etats-Unis d'Amérika mana nanga na kunia dola na Etats-Unis d'Amérika yanga mokonzi na Angleterre nzambe apambola yo na le grand professeur Achille Mave na molonga na Mireille Mave et pour la nénité Clovis Tamutunga na kati pe ya Angleterre tomoni Big Daniel ngende la mwasi na bana na Angleterre nzambe alika na kopambola bino Charlie Chobo mama Jovi bino banso mama dolo la Suisse to ali bongo na posa la bino bandeko babiso po ete to bunde tumba la biso tokendela ngo mpenza mama na Jolie tika nzambe pe apambola bino na misala kitoko bosalaki kasi soki botelemi botelema lisupu tobunde tumba bamama ya moto mojali moto mojali moto mozima mite etumba babino bozali pe moto kozima mate assalamu alaikum na bamizima na biso mama ja awa assalamu alaikum na bino pe batu wali na South Africa na mboka ya gilo mpengana na nalo mpenga gipe merveille kitoko pola nini te bamama missionnaire na plus etrondé bamama missionnaire bwa biso basi ya nguya baso batelemaka baso bazali bongo kodefendre mpo kolinga ete kolo wabongo si kwa tika nzamba pesa bino subo kasi ba mama to teleme na bino elongo po ete boku mifutama na lolenge oyo bino bosali kosela nzambe bwa bino pe kosunga ekolo wa bino matondo mingi pe la bino ba mama missionnaire na place trondé na mboka nita babe ifo kuyo moto pe bakoka Lumumba nzambe apambola bongo kila mejende talo take tumbankale koto bokile lokombe pa mpeka tona akene po la nite pasteur papi amo Carmel toujours na akene la chabienne to li bongo na posa la bino mama sociale nzamba pambo elanga de Bruno mwana mère de Bruno de Bruno ya océan de la presse congolaise na Autriche na mboka ya Lik Makanaki prisonnier de Jésus pour l'année maman Célestine na papa Mikael et toi bon la posa la bino to komeka bobele ko mobenga bino po ete to sola likambo ya mboka po makama ngo ye ndongo tika ete to ko ba bobele ko ba la bino pa mbate tumba la bino bobundaki ele ka bongo na mopepete po ete Congo e ba bon ko mozo ngsela bino ya motu ya mama Celestine papa Mikael la France jika M le number 1 océan de la presse congolaise yo po ali bon la France tele mape bozo ngela bolongo la bino bo yambo pamba te nzambe alobi zongela bolingo bo yo bo yambo soko bungisi yango ndeko ko bebisa misala nyoso po ete balobi vomier la fin d'une chose
son commencement. Bon, bon, baïke, bande de colanga pételo. Vraiment, Valérie pételo. Bon, bon, baïke, bilo, bato, boko, koto, boko, benga, toko, mona, bon, baïke. Mosale, ko, salama, kasibo, sungaka. Toile, pela, mon, posa, katuku, bianza. Moi, so, genzo, tu sais, le quoi, moi, fefele. Motamili, moi, spirine. Moi, moanzala. Azo, moi, mbele. Moi, place, ko, kili, moi, transfer, le quoi, kabouya, ko, tambo, la mikolo, bobe, yemo, konga, la faina, le pola, ko, mokima. Botera, kase, bongaza, la pe. Na, moi, liote, ko, sala. Bino batu bolobaki pona ndeko abiso utaki Congo central tozeli bongo sabiso mbele bilaka lokoya Felix boka nsakape bilaka bya bino ekokisama soki bomone moyete benga na nzela ya singaloba via impossibilité ndeko tolukele mwa moyen azongane na Congo central ke bovande sandeko aliko vanda la makambo longo banete nzala ya kishasa bubungi te mamosi aza la mbongo te apoli ya lolenge kani pe makamba zale bongo bayike bosunga bosala kata mwa colette moko ya 10 euro 10 euros pona kubokela kape mamosi ya boye bakaite mamosi ya na bana mamosi ya penda posa ya makambo bele polo bila tongo boko sele makambo tengo ngangilele ngangilele otolobaki yangoyo ezali bongo komoko kisama bipai bozali boko mono to boko mono te bandeko ya republique démocratique du congo oyo bosolo to bosolo te nzamba ezali to azali te twala mwa mitula mibale misato to kotuna na kasi tule kapela lombango tule kapela lombango papa Valère Mangituka aba oyangai boni pe mikolo miike bwaka lokwa bajabu lubomona ni boye kayabo kimi bomona ni boye mena ebi ete bino baso to na bilo longo bipai biso bozali mama Julie qui est dans le Canada, mama Mireille na leki na yo na Londres, pe ba mama Vava, ba mama Chantal Tambila, ba mama Sidonie, soki boali bo pesa ngata signe de vie pamba te mokile kuma na makambo ebele. Kasi na kolika ete nzamba kobomba ka bino po ete misalami ya bino mibunga te esekwa lokolo ekoya ya République démocratique du Congo biso na bino to sekwa elongo po to sepela pela ye kolo wa biso. Pasteur Alain qui tete, na mon nom Lorette qui tete, petit frère propre Bougi Saint, bon Pema, bon Pema. Mais ma biso, na mon colombo lobby, tout tombe là qui bongo, ba génocide. Et les cas qui bongo, na parti politique, y a président Eli, na 2018, et mon amour Kamarte Fallou Madidi, et longo, na équipe Moumé, la moukapé population congolaise, basala qui wana, Kabouya, Kumba biso, tout. Hey, love this house. Seigneur Jésus-Christ, tu as dit à tes apôtres, je vous laisse la paix, je vous donne ma paix. Ne regardez pas nos péchés, mais la foi de ton Église. Pour que ta volonté s'accomplisse, donne-lui toujours cette paix et conduis-la vers l'unité parfaite, toi qui vis et règnes pour les siècles des siècles. Amen. Que la paix du Seigneur soit toujours avec vous. Frères et sœurs, dans la charité de Christ, donnez-vous la paix. La paix. On peut aller. Bon, on y un reportage à Kabouya Lompiso, on n'échange pas l'équipe qui gagne. Bon, on y les kaki. Bon, on y va un soubalata qui langue en pembe à Kolobaïté. Nous voulons la paix. Et à Kolobaïté, tout le monde qui m'y est kota. Pour être l'ambay en pembe, c'est la qui l'ambay en sembo. Et l'ambay en pembe, il y a la salité. Donc, on tombe la bobelle mongongo pour les cambolités. Le génocide à la République démocratique du Congo. Motango ma bateau. Bateau, bah, qui koubounde tout mara ma bien abiso. Biso to bien a qui bangote. Kasitala le lo peuple congolais. Yé moko a koma les sous victimes. Au lieu peu bas. Sunge koluana yakende libuso bato babumaye bangwana bazubo nsomi bwa Kongo bangwana lelo mendele bakoma kokotela bango bangwana lelo mindele bakoyokela bango mawa bangwana lelo bakozwa misolo ya bamendele pona kosala kopi ya kokotela bato ba la République démocratique du Congo ntina lesali nini ya moto avancer bande kolangai ezali ntina bobele mabele o koko apesa biso mabele o nza komba bwa biso apesa biso mabele oyo bankoko babundaka na lipanda mabele oyo le 57 triage au bakufelaka tala ezali bongo mabelo etoni nkita toko kufela nde bozuya biso moko siko na kati na bolema na kati na bosa ni mayele biso moko to banide ko motekama biso moko nde babani ko mosomba biso biso moko nde babani ko yako moko sa biso na sukali po ete yo teka bandeko la yo bandeko la ngai wuto kalakala
bisolo mtobotamite bankoko babiso babundaki etumba babundaki etumba ya komoboya kasi na tango wana babanaye komili ya malamu bamonaki ete bombo oto zena ngwe pa ya bamendele bakotisa kabiso na kati ya basaki babete kebiso bakata kabiso maboko ezalili susu eloko ya malamu te komo simba te pamba te esengeli tozwa ta lipanda pamba te na bosu lipanda biso pe tomikamba manalo lenge na biso moko tomisela biloko na biso na tango wana ezaki bobene ekwatele bisika oyo nde kautio bandeke kobima bisika oyo biloko bisaki biyike bisika oyo bango bamonaki mpona komozwela bakautio mpona komosalela biloko bya bango kasi etumba ebundaki ya lolenge ya kosakana te pe ekufa bato etikala bato nde boye komona balumumba bango wana bayei komotelema babundi etumba ya lipanda na nsima na yango Mobutu Sese Seko ayebongo komoya na coup d'état lolenge mindele bakamataki ye mpona kozwa bokonzi ya mwana mboka Kasavubu persona mpapa mokonzi ya Congo bazwi ye bakei na ye bakotisi mwa nyamu nyamu na moto ya ndeko na biso Patrice Emery Lumumba wazali bongo papa na biso ya lipanda ata ko bato bayebaka li sitwele te ya bakote po ete abakonde ya liparatio yamemaki biso na lipanda seke soki tookotangaka bapapa oyo bakomema biso na lipanda esengeli totangaka mpe banzezalandu po ete histoire ezali bobele bongo ata kobobongoli yango na eseya akozongisa mpenza nzengeleke lolenge li sitwele ya Congo ezali mwana mboka nzezalandu mpe azali patriage mpe azali papa ya independance po ete palati politiko waye yango nde emema biso na lipanda abako oyo esangisaki bato bayike Lumumba pe aye na parti lumumbiste oyo mpona bango na bako bazalaki bobele bakongo na bakongo kasi kuna na parti lumumbiste ye azalaki nde na bato banso baluba bangala bango banso bakongo mpe bato ya lolenge na lolenge bayebaki bongo na komosangana kabuya tyela biso video na 9 ans nazalaki na 3e primaire mbala moko kaka toyoki masasi ebandi kobeta na nalobi nini yango masasi nalobi naiso nakei na kabine epa mama eza mosika tokima meme a na orphelina afase ya metodiste tokimi wana nga naleki na nga tokoti na se ya mbeto tozalaki 3 personnes na grande sœur tokutaki mbala moko tokoti na se ya mbetu ezalaki koto ba rwande koto ba ugande biso na kati affrontement na bango wana bombe za kobeta na ndenge te mbala moko bombe gwe place tozalaki na se ya mbetu pou epanzi makolo na nga bazunga bakotisinga na chambre mosusu kuna ndenge masasi ezalaki mwaye ezate ya mibale eye kaka ezwinga mbala lisusu ebuki lisusu mwa espoir oyo ezalaki peut-être bainga baebongisa natikala na moko epanzi bakimi batiki nga balobi akufi biso toyeba ndenge ya kokima batiki nga lere na reprendre nabendani na salon nasimbika likolo yango yangoyo na simbi boye na fandi wana na kati ya mulili bato bazoya bakota bazokufa ka libanda bato bazoya bakota po toza na nzela bazokufa yaya na biso moko aye alobi moto azawa denga na lobi nga nazali yo pesanga mayi na mela apesinga mayi na meli nazwi na sopi na pota epeli nga nabi kovanda te yo kendo benga mama ake kobenga mama na se ya masasi wana mama aye bazwinga batyenga na kitoko bakimi na nga na se ya masasi wana donke ndenge eza te mama na nga alobi akenda kufa na hôpital tokomi nazalaki victime ya liboso na hôpital général docteur soki azwi akati na likolo moko ndenge masasi ezobeta moko wana azwaki atipi yango kaka na babonde alobi peut-être toko traité akotikala na moko mwaye eza te minganga bakimi tomoni ke neti klinike eza enfase bakende na nga kuna bakende na nga na klinike kuna mpe minganga baza lisuru te donc traitement eza te
bako ma ba parana na bako mo sokola bango moko lokolo eke ezobeba impoli ebimi bakusu. Après docteur azongi alobi mwana wana azonga kaka bake kozwanga na clinique bazongi singa na hôpital général kota la boye koma ki kota makolo nanga epoli ezobimi sa bakusu. Docteur akati ya mibale natikali ampite na age ya 9 ans vinanga e baby la sala kinini pona merite video na bomoni bobena kati ya lisolo oto zali ko bobeta na bilo pona ko analyse bomoni ndeko mwasi lolenge kanya zali ko moloba ba bombe esalamaki azali na mfula boni tala yewana lifuti ni azu ya Congo bobele trahison. Oyo lelo oyo mwana mboka Félix Antoine Tshilombo akoteka mboka kasi tozonga bobe na sima na ino pona komona pasi wana pona komona milelo ya bato bakolela eske bakolela ya solo poli solo epesi pasi pe na sima na mabenga na bango bakozwa mbongo bakolia mwana wani lelo nia kubika bosoki bapangusi ye mwa pinzoni to na mwa mile ebongo bayiba ike bansoba oyo ba victime bazali lokulenge ya yepe bele pe ba oyo bakufa pe ba oyo lelo bazali komotelengana bayebi batatate bayebi bamamate bayebi bisika bana bakenda babima na bazamba bisiko ezali bikologa na mote eske basi bamoni bango bayebi motango ya ba victime bali boni bayebi motango ya bato bazali kokufa eske statistique ezali bobele ya solo tala ya mona nobaki tozo mwa de sitole moke po ete kongola bunga ka itumbala ye wali ko bunde tumba ya nini bisika yo telemi yo ko bundela nde misolo oko bundela nde grand prêtre oko bundela nde umela nde to oko bunde tumba ya moto mojali ezi mamate po ete tozo lisekwa auto na mposa pambate bolanda ki mendele balobi lipanda o bapesa ki sola zela ya Lumumba na kanza na yena ko tombuka lobi na lingi bobele sikoyo pe dans les media pona lingi le susu te bozela nga lobi po ete lobi eleki musika mona mboka okaki kanda lokwa nga osia de la presse tayo kaka totala ka susu simate lobi to kene bobele ko mozoa oye kotika la tokoyeba na kobongisa me balobi lipanda wana ezalaka lipanda ya solote po ete mikanda mia yango mimona na kateti kino lelo lipande za kabobele ya maloba ya ngoto lebe ba kongomani ba belge ba koko kosa biso te po bali ba ndoki ya republique démocratique du congo ya liboso ba bongisa mboka te balakisa biso ekolo wa bango te bango moko bali na bokonzi ya nyamu nyamu boyoka libozali te bakotelisa ba kongomani nini tala boteki bateka congo bapesa yango na maboko ya bato nyonso po ete mboka na biso etondekita batiki équateur na kautchu bakei na est ya république démocratique du congo etumba ya este wuto mobutu etumba wana ezala boyebi etumba wana akoto mobutu kokende kosilisa yango mpe kobenga na bamona ya rwanda oyo apesaki bango mikanda po ete bafa na mabele na biso ayebisi bango bwali bandeko bokoki koyepa na biso nakoki kopesa bino mongoloto ya kozwa bozala bazayorwa kasi boya te amoni bango ngumbangumba vumbavumba mwana mama yemo mobutu sesese kokoku ngbendu aza banga jenetal otaki etumba abotola bango baidentite apesaki bango lokola abotolaka bango atiki bango bobele lilenge wana ya kobengana abengana na banze boyebi etumba ya mobutu na bialimana kokota pena na ngola sesese kobimisa ebembe ya bialimana nkanda wana moyibi ya kagame azalaka bobele nango kasi tala bango bamobotami na mboka ya biso na bitumba ya bautu na batuti bakolo mabele yali nde bautu bandeko na biso mpe batuti ya bakagame bapelerin bato bazanga mboka bakotambolaka na banyama na bango kofandaka na se ya mabanga tala baye kokota na mboka ya baninga baye kobundisa bango etumba mpe boyebi ndenge nini ezalaki ya koboma bialimana kasi biso tolobi tozalaka mitema mabe te me tolingi nde ndelo na ndelo eyebana baugande baza na esika na bango bakenye na esika na bango bazambia na esika na bango barwande na esika na bango kasi kotola mabele na ngai yaka kosala yaka koluka ngai moko kolo mabele nazala beneficiare kasi mwana mboka Félix Antoine Tshilombo alobi alingi bongo te alingi bongo te alobi esengeli ndeko na nga kongomani nakotisa ye nde na bombu makila moye bapesaka nga bonsomi ndeko yo okobika na makila ya bato okobika tala tolandala osakari ba baba setata songisongi nini oyo ya ye lisusu kopanza mpoke ebongo tosi. Il est 21h34 à ma montre à Kinshasa. Procureur Kimambangu na fleuve Congo Hotel. Procureur Kimambangu na fleuve Congo Hotel. UDPS. Tangu na lobaka na awa Kabila chamwa na tiseke de kodoze makambo. Batu oyo ba sopoza. Bato ba sopoza.
que tu sais que dès que ma première ministre était Bango Lelo et Boye, bah comme il va lier na épe, en ce moment-ci, pour le bureau et le Sénat, tu sais que dit est en train d'être poignardé dans le dos en ce moment-ci. Bah sali tiké na Bango. En fait, Sama Lukonde est en train de poignarder Félix Antoine Tshisekedi dans le dos. UDPS, Bozate, na minito et Maxwell Zosa, Makuna, Balabi, Maman Fifi Masouk, Maman Fifi Masouk, Yena, Laria Nyama. Procureur, c'est à toi d'aller vérifier. Dans le fleuve Congo, nous sommes aujourd'hui mardi. Basali tike na bango. UDPS, Mawa, Yoga tike na bango ya Sénat. Sama Lukonde, président. José Kalala, premier vice-président, Bahati Lukwebo, deuxième vice-président, Nefertiti, rapporteur, opposition, Baende, Ndemutu Azui, na poste, ya, rapporteur adjoint, Moïse Eku Okumbo, Équateur Lissoussou, Yende, Aza Lokola candidat, Kester, et puis Kester adjoint, Mama Fifi Masuka Mutazui Ango, avec Bitika. Bah, sénateur, tambolaka, un certain Danika Bongo qui est en train de faire les courses pour réunir les sénateurs. Bah, yakakuna, bah, ça, la consultation, la ticket, bah, ça, la. Monsieur le procureur, il se passe quelque chose maintenant au fleuve Congo Hôtel. Voici la liste. Il y a Batu, oh, tu sais que, il y a Poussi Pembe Naye. Dans tout ça, où est l'UDPS? Il n'y a que des kabilistes et des mobutistes dans cette ticket. Sama Lukonde, José Kalala, Bahati Lukwebo, Nefertiti, Baende, Moïse Okumbo, Bitika, des kabilistes, le dire comme ça, c'est insulter quelqu'un? Non. Nous sommes en pleine campagne électorale et je veux que l'UDP sache que en 2028, vous n'aurez que vos yeux pour pleurer. Bababa, c'est le juste. Je vous informe que ceux qui se sont opposés à l'époque et qui ont... Bande Kobolandia la Bokebi. Neni ekole ka la République démocratique du Congo. Papa a l'air l'obéir à la succès à mon côté. Je suis sûr que c'est moi qui ai un génocide. Je suis un génocide. Je suis sûr que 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 je Sénat ezali mobele ko mondongwa. Yango bomoni mona mboka Vital Kamerhe. Alobaki nini alobi ngai ndela za deuxième personnalité. On a logique deuxième personnalité za rande Sénat. Sénat soki tata mokonja sate, mokonzi ya Sénat ndazo rakiti ya kofanda pe ko kambala mo atango chitango yako ya. Kasi Vital Kamerhe azwaki yango po la nini achaki Sénat za nasiba mokongo na ye. Po ayebaki etumba na ye so bunda ye te sengeli bango baza ba président de la République. Lokola bechoué na kozangisa Vital Kamerhe. Ba bundi etumba ya ko luka Christian Malanga, ya ko luka kosala boye po na Vital Kamerhe aza la victime balongi ete. Pour être bon, parce que bon, il y a Félix qui a quitté. Que naïe pembe naïo, pour essayer de n'a zano, quand il y a qu'à l'idée sur les boubés, les camonalides, les camonalides sont à maï, n'kangé pour les azakabobé na kati, aïe bakite qui va fitter, kamé basali bankangi, oh bakoti kaete, bakoku fala l'idée sur nzela moko, pe bangon kangi babimi, l'idée sur et poli. Tana li kamusiko ezali sena kuna opesi mbwambwa moui. Tango baye ko comprendre que la kati a sena, et sengeli siko Joseph Kabila, nanzela ya motula yesa manukonde, nanzela ya batunaye lokola baba ati lukwebo nanzela ya batunaye bangonde bazwakiti po ete makambo ezali deja kobokoma ya victoire na bango Kabila yebisaka bino te lokola mobutu alobaki na koloba te lokola mobutu alobaki comprendre mon émotion nga la zoe sebilo bo comprendre passion nga po ete nazali na kokoba po ete tamu nga na yaki na kutaka makambo na salaka yango batretaki nga lokola moto la bolema koloba te nazalaka momemi maki lokola nazalaka momemi maki na sina yekoli na zui maki na nga la tokisi na komi nde koteta yango esengeli sikala teka yango na lia ndo moni etumba ya Joseph Kabila Tabangi. Atali na mayela lobite, Fayulu yaka kozwe bonga. Fayulu abila kozwe bongo yo pese ngate, po nga inde na longa ki. Esengeli peple bazo anteke ya solo, po la bosikole ya Republiko Demokratie di Kongo. Soki bo lobito sala bo labino na mindele, na komo gumba me la makambo labino te, pe na kondima yango te, pe ni kambo malamu li panzana. Ate komo na mboka Martin Fayulu Madidi, abimisa penza sekele yango la poisa boyete, me na basinye, pela bolobeli yae bokotoli ete mayo bango bakuteki la mesa ezalaki bon malamu te nde ya boyaki mwana mboka Félix Antoine Tshilombo akeina parti na lokwa bamona kezali course ya bokondi alobi esengeli o retirer signature o bango bango te komiloba na ko retirer signature bango balobi ezalaki po makila matangate iyo
toyo kano alikamwala. Kasi sika la tuli bandeko ya idio pesi na Felix Antoine Chilombo. Bino banso na bato boza ina yeba konseye. Makila maako tangato maako tangate. Wuto bilo boza bo konzila kabila. Botiki makila kotanga. Este zonga bobimba. Bandundu. Ezongi bobimba. Congo central, Equateur, babikolo bia biso binso, bato bako bomate, bato bako kota te, na ngambo ya Kisangani, na ngambo ya kuna ya Kasai, bato bako bika malamu, makila mako tanga tu mako tanga te, na ville professeur Kinshasa à la capitale, makila mako tanga te, tala lokuta bwabino, yango lelo ebeti mbonda, bandeko bangai, makambo makomi, yako molo bate, sika senande zaliko kufa lokwa bobone sakaliba babaso zakapele, sika te, ali tantwa fuli tantwa fuli ali mpoko lako fulo pepe ye wala pe ayi kupanda poke bokende bokende renye zali ko mosala ma botala liste baomba bimisi botala misoro bizali koleka fifi masuka yeyi bato boye bayeyi songolo mpakala bango wana bayi ko chelo kasi likabweza ina sena na yebi sakabilo so di bolanda ka bimisi pe bozali ko s'abonner bozali ko liker pe ko partager bimisi le lenge mona mère de bruno sala ka autriche bande ko banga na yebi sakibino nini. Na lobaki na bino, na senabo matabo kita sama lukona ya kuzala wana. Oya kulanda sama lukona ndia kuzala hindi pesi. Banzenge leke basusu ndia bakoeba kumika wana. Kasiri kambwana liye ndongo. Felix alobilo kola bilo bonibo sakanangai. Ata kupase zali kotoko kangaka bango. Lobi na desert di matin. Di progrès batuta kitulo. Bande kona hebisa kibilo nini. Na bimo kolo Felix akola ya labilo nzala. Ekelo abanto, ekelonto, afokele bonto moko. Mokolo akola ela bilo nzala. Mokolo abilo boko sakale pe botomboli makila ya botona ela pouvoir na ye oya zaina ngo. Oya bzoko bundela ngo etumba. Bino bolingi boya po bokwa isa ena makasi boko kota boloko. Tala di progrès bakanga ki bango bisuko basala. Kije, bisiko bacha ba drapo, ba longoli ba drapo, ba moto ki bango, ata ko bako bima. Me liye ko lo banin, di progrès a bou pia. Le lo bako me ko kima. Soko kute la di progrès la nzela, bete ye soka sakay na yo. Pointe to yemise ki bango, soka ya rey na bino yoko sila. Matoy mangongi yo bino bo oko chabo li ba kongo mani, bino bo baluki li ba kongo mani, na pouvoir bo lobi ya bino, pouvoir eza ya bino te, pouvoir eza ya semba bilo kota, moko nangwa ko yako botolo. Tala pe mokolo tonga ayoko botolo po bo kenda ki bo touche siko ba toucha kate. Bo landi on liv lembe. Asambe limba la baba le la kati l'interview azali ko sala. Abele limba la baba le. Pena malobaza bienda la tibilo veste. Yenda pesibino bo koma bato lelo. Yenda salibino. Donc bo sali ya bango okoye ko sakana na moto sala ki te. Ndeko langayi. Loko abiso tuwalea toko bundela mboka. So li toke inanga baba loki. Ce qui est trahi, c'est que vous avez un peu de temps. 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 De côté, vous avez un peu de temps. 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 De temps. Vous avez un peu de temps. Vous avez Pobo kena bango ensemble, meko change ka kote te, ndo moni komba, ezalaki komo omela. Kasi biso tolobaki nini, moni mo mwanzambe tata eko ya ko tele misabatu basolo, pepe kongola ko komprendre. Bo moni lelo etumba ya verite. Toye bisaka la bilo Felix nzamba pona ki ete. Felix ebite ni biya enyo so misato mizaki meliyo. Elo beli, esa ilile kanisela Felix ali bobele meliyo. Felix ako tika la kotombo le kolo ya Republiko Demokratiki di komote. Tala lelo, makambo mako bima miike. Bato misusu batye maboko na bango akupe lokola miki shachaki na papa Tshisekedi alobi soka zongi bokatanga maboko. Misusu pe balobi. Me biso tokoloba lokola bango te. Tolobi bato balobi boye. Basambe la kola mona mboka Felix Antoine Chilombo. Nzambe abikise azongi. Yango na lancer pe message la bino. Est-ce que Boko sa la mona mboka Felix Antoine Chilombo londo. Poete nzoto mwa emo bika. Pape Jay, directeur à recherche stratégique. Est-ce que toko sa la londo? Pambate, do lenge to zali awa. Mobo mi bato. Akufa kabobe na mbeli na emoko. Mwana mboka Felix Antoine Chilombo. To talisa ki ema kambolo sur la maboko. To lobi nzamba poni yote.
Nanzela na yonde okoteka bandeko bayo. Nanzela na yonde baloki bako ya kokota. Nanzela na yonde mbebe kosala mala République démocratique du Congo. Tika bokonzi na 2023 kosala te pesa bokonzi na mona mboka Martin Fayulu Madidi oyo peuple aponaki. Bongo tozonge pa ya Nzambe. Na bosali ya Félix Mbalaba Balé bino banso bomoni eza na ngambo na eza na kambo ya peuple ekomi opesi mbwa. Mboa aboyi bato baye ba deux volets ba secret de bolobaka le côté français maso ya kuku ebime na poisa peuple alembi bayi mapinga balembi ezala la kati ya lingomba lya yepe li sangale ya ye bato baye ke balembi pamba te bayebisa ki boyete bakamba kamboka te na defi bakamba kamboka na kanza te ke na kosala obokolobe ko simbate moto apesa ki ebonga ali bongo munguna obenga ye rwandais boni boni okelisu ko sangana bango ozali ko denoncer mwana mboka Kagame yenda ali bongo ko bundisa biso boni boni yo na Kagame boko pesa na maboko na bakonzi ya mindele boko lia tala likambo ya Kongo ni baby tala likambo ya baby nde bomoni lelo bato bazali ebele kasi bon tala makambo nini oyo ezali koleka na Kongo nde makambo oyo ya matoi mangongi de talatina yelobela eye kabu ya video nakangi papa na ngai naya kotala ye baarete ngai baarete ngai na jemi naye kotala papa na ngai bayebisi nga ke yo mpe oza arete ti lelo papa ministre neti naza na prison centrale awa nga mwana nao nayebi tino nazalaka lelo na kati ya prison te 10 ans oyo bakangi nga na aja 17 ans nakomi na prison ndenge nini nazoyeba ndenge ya kosamba te ti lelo nazoyeba solwa prison te 10 ans nasali yango awa na aja 17 ans ti lelo mpona visite bakangi nga na nini bakuti nga na nini yango nasala 10 ans de prison nazoyeba solwa prison na nga te na yango papa nasuki na mokuse nasepeli mingi lisusu kozala liboso nao mpona kobenefise chance oyo ekomi lelo na kati awa olandi ndeko mobali oyo alobi na bino ye akendaki kaka kotala papa na ye mpe bayebisi yo mpoza mokangami bakangi ye bakondane ye 10 ans asamba te eloko moko te wana bakambi babolema ya république démocratique du congo mpo bakotisa bango na baposte bayebi misala te bayebi tina ya likambo te bazali kointimide peuple kasi peuple alobi cese le fait ezali lisusu te gouvernement ya félix na félix bozali bate missionnaire yango tozali kosenga na bino bakongomani botika ozala na matoi mangongi ekeke oyo ezali ekeke ya malamu te tobika na bino lolenge moko bino boboyi bolobi bokokanga bokoboma maloko makotonda kasi bobosani ke nzambe mokeli akosala alobaki na bino la nature ne vous enseigne même pas ata mokili oyo toali kopema ekolakisa bino malako te bokomona te ke moyi mobimi molili moye mwa mompepe ya malili bilembo bya mvula bilembo bya boleki basanza bilembo bya sanza kongenge to pe sanza kokoto bokomona biloko wana ekoteya bino te ke ekekenyekeke ezali bongo na makambo ma yango ekekenyekeke ezali bongo na makambo na bango ezali na ntango likolo na ntango mpe ngonga likolo na ngonga yango tokobeta mbela yango tokoyebisa na bino bakambi ya république démocratique du congo bodémissionne parce que bozali bato oyo peuple aponi bino te bolongwa mpo bozali kosala makambo ya malamu te botika peuple akende kolibere bandeko bayeba oyo bakufi tokufi bayi ke babomi biso na lolenge bonso babomaka moto te ya baviole ya babombe ya komokata ya komotumba ya komosasa ya komotyechola peuple alembi komomona makilame ya ndeko nde komoganga yango wana bana poto
batika ki pété ba lobela ki ndeko Eliezer oyo koki to landa peto suki sa vidéo mukoloni ya tambo ko na bino zonga awa mais mo préféré pouvoir na bino ya kokanga ba téléphone je suis en réunion et tout consort message yo kani le matelas na lobi boy ozo somba ba ndaku awa kaka mais l'homme sous kokola na ba ndaku wana te parce que to changer système tambo Eko hinda, oye awa, toko yako saraba, siti, ni mozo wanda ko bosombi. Wana kwa akize bino, eske mozo wanda ana kisasa? Bino batuloko hiba mbongo, pomo yako soma magamu na diaspora, toye visi bino, eko hinda la bino kokola na banda kwa yako. Matondo bandeko bangaye tolingaka tango bolobaka boye tolingaka tango bo dégageaka ba énergie obiso to nega to dégageaka tondimaka tango bino bozali ko repousser koloba ete égalité sengele salama koloba ete Congo mani sengele bika malamu na mabele na ye koloba ete ndelo ya Congo mani sengele ata ko la virgule makote moto aiba yango tolobi mabele mia biso ezala ya biso pe to ko zongisa bobele Babi kolo bia biso zomi na baba le. Poto koza na 26 province ata komokolo moko te kondima makateta mokongo ya sikeza niko ya. To koza na 12 province. Po ete to zonga lo lenge to zalaki. To kondima oyo ba checholi biso te la banguna po ete babo mabiso basa sakabiso. Lelo nye na zaliko yebisa bilo buhi. Bazinga ki Goma. Bazinga ki bandeko bia biso. Po ete mabe ekoti. Yango nazali komoyebisa na bino. Ngonga ebelemi. Tosungana. Bino baye bozali bipai na bipai. Ata ko pase ezali. Kasi bosunga biso bato zali na champ de bataille. Po ete to kumbetu etumba yango. Totelemi. Bipai na bipai eningani. Bato la bato batelemi. Ba greve ko banda ya kosakala te. Ba marche ko ya kosakala te. Po ete to kondima munguna te aya avec force. Poto talili sio zali tango o Felix zali kopesa passage na mungu na kota na hebi sibilo mobile bo solo Felix atiki deja polo te waye polele alobi bo koto poete muta kwa interkale bino zali te na eva kwa hebisa bilo sembo Felix afungoli polo te la baloki poete bakota baya kosala mabe na kache kolo waye poete akuki presyon te kasi ngai na bino bakolo ekolo tozongi si boye mwana mboka Felix Antoine Chilombo ya solo iyo Papa na wabunda ke tumba ya progrès social oyo yeko boma yango oyo yeko bebisa kasi porte oyo fungoli ndiko kanga yango la lombango pote ya ni porte ya mabe yeba ete tumba oyo ko bunda eko sala meurtrier sans pardon soki boyo kaka bozonga la nzela biso pe ba oyo toli batina na mi ankolo to tombolo maboko to yebisa tata bazongi yo kama wa soki boboyi Total kasi me makoya. Kabo ya l'homme puissant, matondo la yo, on n'échange pas l'équipe pigane. Nzamba pambola. Maboko mangai mazali sembo. Maboko langai mazali petwa. Poete awa tu akalali kambola motote. La mente religieuse. Tika nzamba pambola kabo ya l'homme puissant. A pambola pape djoy direta recherche pe stratégique. Personam sango mokonzi pare be miso babiso. Ma pour amento angola no bondi ya botar de bono itayer miso ko komela bino. Mamour d'angola la mokite na Florence ya matondo milo. Encore une fois Claude Moke, nzambele kala ko pambola yo la servante de l'éternel la diagonaise. Maman Henri Kamontana nzamba pambola yo. Basali ya nzambe banso bino banso bisika nyonso ezo mi bino. Botelemi poete to bundile kolo abiso. Tango o nazali ko yimisa na bino. Ko wuma wuma te pe ko vuma vuma te poete mokeli. Ye moko simbi bateau de commandement à qui les prochains tours yo fougolinze la tanga yango soko kangete nazali ko yimso ko beta mala fimbo ya kekele la patrie ou la mort nous vaincrons la paix et la paix a déjà quitté nos esprits maintenant c'est la fin le feu de l'éternel le feu de Vora qui nous conduit donc au bunde tumba ya libération ya république démocratique du Congo congolais azwa pour les naïfs matone